Je vis des gens défiler bazala aider et puis kokoma kolela lela na nsima yaya. Soki alobi ke ngai na déplique aida biso te, c'est que alobi vérité wana eza ya kokosa te. Bamosusu bazalaki neti babiro. Ah, bamusicien mosusu babiro, bamosusu bazalaki neti babiro, bafubaki elela mia, balamukaka mpena ntongo, ata mosusu bakei na ndako ya noko, ozomprendre, bake na badoléance, bake mpe kolela. Parce que ando pesé. Bah oui, ando pesé, ando pesé. Azalaki, azalaki, azalaki doyen déjà, ancien, azalaki encadré na batitan géant déjà à l'époque, ya Jaki, banini, azalaki na esprit ya ebandeli ya orchestre quoi. Donc bato ebele bandokende esala baplaidoyerie. Héritier Watanabe jouait quel rôle dans Wenge Musica Maison Mère? Ancien doyen. C'est fini. Mais azalaki ancien, azalaki doyen, azalaki ne na grade te. Et en droit te. Et en droit moko aminomaki yango. J'ai été parmi le préféré, parmi le choix, parmi le titan mpo bato to banda koyemba kere na version sika na Maison Mère, surtout moi et Héritier, parce que mpona kosala nouvelle couleur ya sika, to effacer couleur oyo ezalaki, fallait kosala mixage ya deux chanteurs, ezalaki nga na Héritier. Yambanga mpena bien, je peux pas nakosa, eza sele yo moto ya liboso mpe akabela ngai elamba, Carlo Pignatele. Sesele yo 12 nde eza na erataka te, kakol kutu chef d'état major azwa yango. Oh, 12 ekipaka mutu te. Yango ekipaka na ye moko mpe ekozwa ye. O 12 echangeaka mpe, bamusicien babeti vie 12. Soki otuni même masa na nga Gogan, bayebi soki azwa 12. So otuni duplique yango makambo, nayebi soki mokolo compagnie oyo azwi 12, mais na compagnie ne moko yango erata motu te. So otuni ye be auprès, akozala ayant droit, eza problème te. Akozala ne ayant droit, eza problème te, mais 12 azwa yango. Bonne année 2022! Événement, événement, fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko awa chez Jonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofêter nouvel an to bonne année, samedi le 1er janvier 2022. Ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini, bokozwa fara fara ya solosolo. Wenge pusana tovanda na Quartier Latin, fara fara awa. Nani aleki? Nani abetaka makasi? Nani abinisaka bato? Tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Jonga 2, Nganda Ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na miziki ya kitoko mpe événement oyo okovivre ezala nanu te. Na 20 euro ya pamba okoti mpe ovivre événement, osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te. À partir ya 20 heures ti na ti nde concert wana ekosila chez Jonga de suka na événement, samedi le 1er janvier 2022. Kozanga te, kolinga te babetelo lisolo awa na Nganda Ntaba chez Jonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixm, 94 310 Orly, awa na kati ya Paris. Boya kovivre événement fara fara. Wenge pusana tovanda contre Quartier Latin, nani akoganye? Nani akobinisa bato? Bonne année! ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches, ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya avenir pour tous. Oyekaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Vous informer, c'est notre devoir, mesdames et messieurs, heureux de vous savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs, vos téléphones, vos tablettes, même en train de me suivre. Merci pour votre fidélité, votre confiance que vous nous faites à chaque moment, à chaque instant, à travers nos émissions, mesdames et messieurs. Continuez de vous abonner, faites aussi abonner les autres qui ne sont pas encore abonnés. Merci à Osé Ngalina qui est derrière la caméra, pourquoi pas Château Colorandi, l'artiste pour la réalisation et bon séjour à Paris, en France précisément, à Franck Stemay Dissouka et pourquoi pas aussi Aya José Moulumba, le plus mignon, le plus élégant de la ville de Birmingham. Comme d'habitude, je vous amène nos invités du jour. Aujourd'hui, je suis avec Ebolota. C'est avec lui qu'on va, on va dérouler cette très belle émission, mesdames et messieurs. Osez, tu es avec nous? Bonjour Ebolota. Pardon? Ah. Bonjour madame. Ah bon, salut bon point. Ah, c'est bon point. Pour prononcer comme on a bien. Il faut prononcer. Eboalotin. Et ça moi kilo, tu l'as vu? Eboalotin. Eboalotin. Et l'accent? Oh, mais ça surnom hein. Et ça surnom. Émérite Elonga à travers le roi de la forêt. Ok. Santé, ça va? Santé très bien, Dieu fait grâce, Dieu nous garde, nous protège, nous soutient. Il te soutient. Boni masola dépannage. Dépannage, il est bien. Il est bien, très bien. Yo kango te. Mais yo tambola ma bar nyonso. To tambola bar nyonso. Est-ce que t'as la TV nyonso chaque jour? Te. Ça dit que non, il atteindra projet dans côté, mais il est déjà bien. Pourquoi ils ont atteint jusque là? Parce que non, mais ils ont dit que Belé peut bimito et ça là peut sanction en temps après une année. On peut ça on est temps, besoin de temps. La comparaison n'est pas raison, mais n'a pas exemple. Donc ils ont raison, mais n'a pas exemple. Mais vous pouvez ça temps, vous continuez à savourer, vous continuez à décortiquer, vous comprendre les valeurs et bâtir des anakati. Bato bayo quitté nanu, boko retrouver wapi. Bako zongo na ba streaming nyon surtout. Il y a téléchargement et puis sur ba côté na Eboalotin officiel. Bako mona ba nzembo eza na ya audio na clip eza na promotionnel. Ok, très bien. Merci beaucoup. Nous évoluons bien volonté à Kominani jusque-là depuis Nani, Longwa c'est-à-dire? Wenge Musique à Maison Mère. Qu'est-ce que tu es devenu? Naza Eboalotin, artiste congolais, artiste presque international parce que pas mal qui n'a bimi pour moi ebele. Voilà donc nazaka nazaka naza kaka artiste. On a changé le côté nazaka artiste, musicien. Artiste musicien. Oza fier na ozala yango? Oui, naza fier nango parce que nalela yango ba libanda, ba pesela yango ba punition. Babenganelanga yango mpe na ndako, tu vois. Et voilà, donc, punition. Ah, c'est pas important, c'est la famille. Obi biso ake famille bato antiki trop. Okay. Nga siko musique yando dominer trop, tu vois. Okay. Surtout na, depuis longtemps nazalaka moto ya badread boye. Donc déjà na famille yango baneti ke naza représenté ya bavoyou na famille quoi. Donc un premier voyou de la famille, mais quand même qui a été quand même bien instruit, bien éduqué. Ok. Naosepela kopesa mbote na ye José Mulumba, le mignon le plus élégant de la ville de Birmingham, motema mameni Penda Mulumba Barcelone, hein? Pourquoi pas aussi à Jean-Oli Keba de Londres, ya Oli Mouchen de Code Mondial et à tout le monde, Franck Stemaï du Souka et pourquoi pas Château Polo pour l'assistance. Et Bolota, ça fait combien de temps olongwe Wenge Musique à Maison Mère? 3 ans. 3 ans. Ouais. Ça te manque aussi? Pardon? Ça te manque? Qu'est-ce qui me manque? Wenge Musique à Maison Mère. Non, mais Wenge Musique ezalaka nanga déjà. Partout je suis, etambolaka nanga. Donc eza lokola elilingi, ombre na ngai eza Maison Mère. Donc ça m'accompagne un peu partout. Donc ça ne peut pas me manquer parce que nazalaka nango partout nazali. Je défends l'image ya Ebwalo te, l'image ya Wenge Musique ya Maison Mère. Voilà. Mais oza en relation ya bien na bandeko no nyonso to botikala et tout? Oh, oyo bozala na bango na Wenge Musique ya Maison Mère? Nakoloba oui, comme mpe nakoloba non. Comment ça? Bah oui, parce que nous sommes toza obligés ya kozala baartiste ya Maison Mère, so batransfuge ya Maison Mère, mais on est plus, il y en a ceux qui sont des collègues et baza baoyo bakomaki baami. Tu vois, donc moi différence Mais na wana. Baami ezalaki neti banani? Non, bah, mais baza mwa ebele. Par exemple? Baza mwa ebele. Par exemple? Bon, je dirais que bango nyonso nazalaki na bango, côté mosusu bacollègue, côté mosusu baami. Voilà. Neti nani Bazwa yango azalaki kaka vraiment? Bongo batikala yango kaka bongo. Neti nani bosola vraiment, bozwa mwa temps kosola? Mais nasolaka bien, neti ozwi moto lokola Déplique. Pomba Nuance. Ouais, Déplique, tosolaka très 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 bien. Ouais, comprendre. Héritier Watanabe? Ye kuta moto nanga, combattant d'élite, un compagnon d'élite. Tolita na ye, tolita mpena makasi, tolita makasi parce que na ntango mwa baduti ezalaki, ezalaki biso topesaki mopepe wana. Donc tu verras que on a ainsi imposé nos empreintes oyo eza difficile à effacer. Voilà, donc Batade de Montikili. Voilà, olobi yango susu, de Monte, de Monte. Donc c'est un frère, donc c'est un ami frère. Ere okomi na Wenge, na yamba o na Wenge? Koyamba, moto ayambanga, koyamba en quelque sorte na koyamba na ndenge nini? Oyamba, ayambi yo master. Ayambinga mwana bien. Mai. Ate moto ayambanga Wenge mpena ezalaka boye. Te, moto ayambanga mpena bien, je peux pas nakosa, eza sele yo. C'est le scrap. Moto ya liboso mpe akabela ngai elamba, Carlo Pignatelli. C'est sele yo. De la première personne aussi ya koinvite nga na ndako na ye, tovandaka, on s'amuse, totambolaka, c'était lui. Mais un grand frère oyo ando se déranger peut-être que kola aza tosalaka mpe mwa trop, ezalaki Lacoste na Emelia. Donc Emelia so azonga lemba, nga na Matete, faut comme aza mpe mwana Matete, vie na nga ya mianko, faut akota ntina palais, akitinga. Même Dide Lacoste azalaki na salongo, faut akota, bakitinga ntina liboso ya palais. Donc napesi bango vraiment ba merci mpona bageste d'amour ya donc kala ekala ya malamu ya kala ezalaka kaka malamu. Très bien. Relation ni bwana ngo lelo na Werrason, le roi de la forêt? Mais relation il y a bien, toujours. Relation il y a bien, relation moko formidable. Ouais. Très bien. Alors makambo ya concert na ye rataki, oyoki yango na ndenge omonaki yango, edérangeaki yo? Bah oui, natuna foka edérange nga parce que ndenge ezalaki, ata nga nazalaki na liste ya bato banga Ya bakende bainvité te. Déjà voix na ngai enge ezalaka kuna déjà. Tu vois? Enge ezala ndeni? Enge ezala à travers le Ba chanson, batube oyo tosalaki avant. Donc bato bango bainterprété, bango bainterprété, ezalaki kaka baartiste, tu vois, bango balinga bainterprété yango, baartiste kaka oyo bayaki ko remplacer biso na famille quoi, na grande famille Maison Mère. Très bien. Et bon, le temps ndenge na tous nos questions oyo, en tout cas nalika kozangisa ngo mwana Wenge nyonso te parce que nalinga na comprendre yango. Mwana Wenge nyonso aleka na Wenge Musica Maison Mère, nalukaka natuna ye nayeba. Soki eza ya dérangement, kondimake soki eza ya dérangement na répondre te. Non, eza yango ya dérangement te. Po vie na nga tous pepele ya mbetolo ya ma Emily Nzemba ayebisa nga bino ba internaute na biyo te, na tie en général, bolwaka phrase moko, phrase moko kaka. Après déclenché. Et déclenché. Non, nga na otuna ku question nga na. Nayebi déjà déontologie ya émission oyo ezalaka mingi pas trop basé na na polémique. N'importe quoi. Très bien, merci beaucoup pour la considération. Nalingai natuna, 12 ezala nini? 12. Ah. 12 wana tiko fo tuna fondateur nango. Oh. Bino nyonso boya na Wenge, bokuta 12, bosalela 12. Mutu tu mpe azwani yango. Yo ozwa 12. Mutu tu yango ekata mutu te. Yo ozwa 12 ani? Nabi mutu nyonso tu oyo ayebi keno asalaki mwa 2 ans, 3 ans, 4 ans na Wenge, biso bato tosalaki déjà plus de 10 ans de fo ozwa yango kaka kakol kutu chef d'état major azwa yango. Oh, 12 ekipaka mutu te. Yango ekipaka na ye moko mpe ekozwa ye o. Oh. 12 echangeaka mpe, bamise babeti vie 12. Oh. Ezalaka 12. 12 ndenge eza boye, eza eloko moko. Eza na nini? Mais 12 ndenge eza boye, fondateur nango fo nde botuna. 12, 12, 12 nde eza na erataka te, donc grand prêtre mpe akozwa yango. Eza na nini? Mais 12 eyaka 12. Mais pourquoi mana Ya secret d'état. Oh. Secret d'état ya les grandes familles. Non, lelo 12 mois dérangeant mpena na Wenge. Te, oh, mais non, na kolobela. Ya vite fait kaka. Ya vite fait kutu te, mais nazwa 12. Ya nini? Soki otuni même masa na nga Gogan, bayebi soki azwa 12. So otuni duplique yango makambo, nayebi soki mokolo compagnie uta azwi 12, mais na compagnie ne moko yango erata motu te. So otuni yebi auprès, akozala ayant droit, eza problème te. Akozala ne ayant droit, eza problème te, mais 12 azwa yango. Ah bon? Mais tozalaka mpe na kati te te kuna te mpona mama mike mike, ah mama mike mike. Te, bo 12, on dirait oyo ayo dérangeant, on dirait okokoloba yango te, olinga okóma na point wana te. 12, ntango na biso 12. Ekozwa yo, mais ya yo ezwa na ndenge nini? Vie na nga, parce que otudi bayombe lion, yo ozalaka tozala via dide boyo koyebi vie na nga Jano Pétrole Lincoln 3 fois 3 fois 5. So ozwi na vie na nga Émérite Elonga, aza na Paris sikoyo, ayebi soki no mutu tu azwa 12 na viero Janio Bamerando azwa 12, vie Eliot azwa 12, 12 ya 12 ya ya bilo mosusu eza ekolobama te, fo etikalaka bongo, fo kofouiner mpena na basusu. So osali mwa badocumentaire, après tobetelo lisolo bien. Très bien, merci. To évolue na biso na Wenge Musica Maison Mère. Nani pena ayaki liso awera motema wera oyo Wera alobi eyoka ayoki? Motema Wera. Bon, je dirais que moi je suis mal placé ya kolobela yango. Parce que nga nanomona ke tondosala biso to mosala ensemble, bien que baavantage ezalaki ndenge moko te, baqualité mpe ezalaki ndenge moko te, comprendre, bato tu bandopesa ndenge moko te, bando servir ndenge moko te groupe. Donc chacun de nous azalaki na une portion, une partie ya amour epa le Dora Fo eta mosusu, moto mosusu mwa partie ya bolingo ne mpona kobina, ta mosusu partie mosusu ya moto mpona kotia tioko, ta partie mosusu ya moto eza mpo na écriture. Tu vois, chacun de nous c'est yango esalaki neti force wana, moko aye na matembele, moko aye na mafuta, moko aye na makala, tu vois. Mais je peux pas dire que préféré, c'est lui-même qui peut le dire. Ouais, je suis vraiment mal placé pour le préféré. On est parmi, j'ai été parmi le préféré, parmi le choix, parmi le titan. Voilà. Héritier Watanabe jouait quel rôle dans Wenge Musica Maison Mère? Ancien doyen. Ancien doyen. Ok, c'est fini. Mais azaki ancien, azaki doyen, azaki na grade. Ayant droit. Ayant droit, moi, aminomaki yango. Même nga mpe nakomi nommé na nga ke neti nga, parce que nga moto asuka na kota avant, après J3, nga moto asuka. Donc na Wenge na liboso wana, moto asuka akangaka porte bongo mpo tokota na deuxième étape, deuxième génération, eza nga. Nakoloba mpe ke nga mwana suka, you comprendre? Donc il y a de ce titre omipesi yango. Euh, omipesi yango mpe omipesi yango parce que soki soki ye abi eza ayant droit mais azalaka azalaka na confondation ya nini te na, na premier de, eh, na début ya, ya maison mère te. Et ce sont des titres honorifiques qu'on peut se donner en tant qu'artiste. Okay. Ouais, mais c'est un bon bosseur, c'est un grand travailleur, c'est un mec qui bosse bien. Très bien. Alors, euh, toi tu étais à Wenge Musique à Maison Mère au Mona Héritier Watanabe, yo ye na sima Héritier Watanabe, mais au Mona Héritier Watanabe ko aider ba musiciens Wenge Musique à Maison Mère aussi. Ben, wana eza ya kokosa te bamosusu bazalaki neti babiro. Ah, ouais. Bamusicien mosusu babiro. Bamosusu bazalaki neti babiro, bafuaki elela mia. Basimbeli bacombo. Yo, bino bato ya internet oyo bato ya internet eh, boteta bato ya internet ça veut dire quoi? Bamisusu bazalaki lokola babiro, bato mosusu bazalaki lokola babiro, c'est-à-dire que balamukaka mpena ntongo ata mosusu bakei na ndako ya noko, ozomprendre, bakei na badoléance, bakozala mpe na mwa problème eh, na niveau mpe ya groupe, bake mpe kolela. Parce que ando pesé. Bah oui, ando pesé, ando pesé. Azalaki, azalaki azalaki doyen déjà ancien. Okay. Azalaki encadré na batitan géant déjà à l'époque, ya Jacki banini, azalaki na esprit ya, ya, ya ebandeli ya orchestre quoi. Donc bato ebele bandoki na esala baplaidoyerie. Ok. Eh, bon, nayebi nakoyeba te abokolaki bango, mais aida bato mosusu sur le plan artistique. Financièrement aussi. Ça, ça ne peut pas manquer. Ntango oyo okoti sika, ozali mpe mpe mpiaka te, parce que moto okoti mwa kala. Na bamikili oye na babilamba. Ede yo kaka ata mosu mwa lich, mwa basket. Mais yo pozwa? Soki nazwa na sens nini oloba? Apia ope elamba ou soit atia moral moko boye, bulletin boni. Motivation, motivation. Mais ya une fois mpe, ntango papa na ngai akufi, na ndenge mabe te, e effrayer bato te, déranger bato te, ntango mon père, pauvre père, atiki nga, na voyageaki, ntango nakendaki, euh, acontribuaki te, mais ntango nazongi, toaki na vie na nga, parce que tudi bayombe Lyon, ntango nazongi, ezalaki mpe na ndako na ye te, euh, abengi aye na rep, abengi nga na, na mopanzi yaya. En tout cas nacontribuaki te na ndenge okendaki, mais makambo ya matanga esilaka te. Azwi enveloppe, apie ngai, ayemarka nga, c'est parmi ba bon, sur le plan artistique on s'entraida, parce que biso nde tocréa noyau wana mpo bato tobanda koyemba care na version ya sika na Maison Mère, surtout moi et Héritier. Témoin eza JP Kis, Sele Yoska, et puis nakoloba nini, Gaspard Love, parce que mpona kosala nouvelle couleur ya sika, to effacer couleur oyo ezalaki, fallait kosala mixage ya deux chanteurs, ezalaki nga na Héritier. Bamixe biso, ape topesi bato bakoya na bato bakoya soki na flair bayeba tie, baoyo bakoya soki na kandala bayeba tie. Biso ezalaki déjà béton, ezalaki wana déjà bacornière, bacorne, bapylône déjà totiaki. Héritier Watanabe, Goga moto na tembe, aleki na émission, alobi euh, aida bamusicien tout ya Wenge oyo bayaki na nsima na ye, aida tout, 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 alors sauf Ebolota na Deplick Pomba Niance. Pourquoi? C'était parce que bino bozalaki ba, ba grand chanteur? C'était parce que bozalaki deya, boyaki na Wenge na babilamba na bino? C'était parce que boyaki Wenge na bapotentialité na bino déjà? Ah, petit nanga Emo Kibi, mais Kugel. C'était pourquoi? Eh, Emo, en fait moni nga nayebi na contexte alobaki, alobelaki yango te. Nayebi te na contexte ni contexte artistique, contexte financier, contexte vestimentaire, nayebi te. Mais ce que je peux dire, je vis des gens défiler, bazala aider et puis kuma kolelalela na nsima yaya, na nsima noko. Déjà nga mpe ntango nabotaka matete, ntango nabotaka matete, naka nanga na eloko te, il pouvait aussi m'aider, mais nalobi awa kesele yo aportaki nga, comprendre. Mais pourquoi exceptionner kaka yo na Déplique? Mais soki moto alobi vérité ya makambo oyo ya viva. Mabe eza ingi oloba te ke ke tozalaka bien te, tozalaka bien, mais totikaka mpe fa lobaka mpe futa olobaka mpe bakisaki, totikaka mpe koswana te. Ah bon? Eh. Ok, et pourtant bato baloba Héritier aki rancunier na Wenge, mais yo na ye boswana te. Tokoswana na nde nini? Parce que ye faut apesa gauche, nga napesa droite, après bana mai tu baya na biso toka chorale. Après bato mosusu baye baye kosala bachœur, ozocomprendre? Donc na ndenge mabe te. Soki alobi ke nga na Déplique aida biso te, baomi na kozolobaki ta mosusu mpe nuance apesanga na studio ekozala nango, eza nango te. Ta mosusu mpe apesa mpe Déplique nuance, mais ye moko ayebi profondément. C'est ntango moto alobi ke aida bato te, c'est que alobi vérité ya makambo oyo ye mo ayebi. Mais nuance tokabola kabola tu, nga neti kaka nuance nakabela presque bato tu, nga mpe na bato bakabela nga nuance, nakoni yango te, nakoni yango te. Eza bato kutu nzembo kutu nde eza totongeli yango nini boye, mais on est pas là mpona koluka kodénigrer les autres. Mais jour bato bakonde kofungola baporte ya mabe, alors on va s'engager ya kolobaka bavérité mosusu o mpo bato toza nanu ti tovivre lokola toza nanu mokolo bato bamana mo babêtise mo banini wana mpe tozongisa sikoyo motu na nzela kene omoni. Tala jour oyo toke tozwi na image totieli yo oyo bote ezalaki boye, ezalaki bongo te. Oya na biloko mosusu totala yango, mais yo oyebi te ke elekelaka boye, elekelaka boye. Mais ce sont des amis, ce sont des frères, tokokóma mwa mosika te. Yango togarde babande, to se respecter mutuellement. Très bien. To se respecter mutuellement. J'ai salué à Glody Akina, Massa na CMBDG. Ah? Ouais. Le roi de la forêt alekaki na émission na ye, alobi aza fier Héritier Watanabe parce que banganda nyonso, baterrasse, baboîte oyo okeye, oyokaka son Héritier Watanabe. Et pour autant ebolo te, aza wana, aza na dépannage na ye na marché. Et pour autant depuis mpoma nyonso aza na Ayembaki kutu mpe na album yango, le roi de la forêt, album ya Déplique. Ah ouais, aza na stabilité na marché. Moto aluka stabilité na ye. Ouais, toza na miel de son, aza na album na ye na marché, mais atangi kaka Héritier Watanabe. Dérange bino te? Ngai odérange nga na rien. Na ndeni? Dérange nga na rien. Ah, tu es trop ignorant, hein? Naza ku ignorant te, nayebi makambo, nayebi oyo naza comprendre, nayebi oyo naza. Soki moto edérange ye, so aza na besoin ke edérange ye, ça n'engage que lui. Eza maloba ya le roi de la forêt, nga nasala yango nini? Maloba nini alobi na tosala yango discussion nini? Bo ça ne peut pas me déranger soki alobi ke Héritier disque ne ezobeta, ezobeta babar nyonso ya kotaka. Aosala fierté Wenge. Feka asalaka fierté na ye moko kaka te, fierté na ya biso mpe bacollègue na ye. Ntango mpe makambo na ngai koganga, ah, ezalaka fierté ya bacollègue na ngai. Mais ya Werrason, le roi de la forêt. Quoi? Mais ya Werrason, le roi de la forêt. Fierté ya bacollègue na ngai, ye aza déjà en avant plan, comprendre, aza ne père na biso. Dépannage ebimaki apo okende otikela le roi de la forêt cdt nde Héritier asalaki yango. Dépannage ntango ebimaki na dédicace du roi de la forêt na Mapata ke baza na basala oyo nzembo moko nayembaki kombo Amour vrai, toyembaki ngo na Fabrigas. Na kati ya nzembo wana nayembi kaka bato basali babolingo esalema mpena, esala mpena temps ya solo. Na kati ya bolingo wana amour, nzembo wana eza Amour vrai. Ngai namonaki kokende otika CD eza babie ya mabe te, mais tofo toinnovaka te, toinnove mpe te ndenge ya kosalela. Ngai namonaki oyo ezalaki plus mieux eza koimmortaliser cette meilleur couple oyo eza Mampata na le roi de la forêt. Mais flash areto ezongelaki oyo Wera kobenga yo? Bien sûr, tokomanaka déjà, tokomanaka déjà na baanniversaire ne kala te na kotinda kozongisa nini. Tokomanaka à chaque fois, à place tozali si tokutana mpe déjà, tovandi, tosololi ba plusieurs, babisika ebele tokutanaka. Donc donc nazapaka ye te, ye mpe azapaka nga te. Très bien. Parlons un peu de l'affaire dynastie. Tokomi na niveau nini na dynastie? Parce que ebolo ntangi yo oza na kati ya dynastie. Dynastie, dynastie toyemba te. Ça sort quand? Nga naza producteur te. Producteur moto akopesa date, akocommuniquer, avandisi biso. Parce que ngo na moto discuter yango nga namoni totya date tel parce que moto afinance te eza Ferre moto afinance projet. Mais projet oyo ezalaki bien, oyambaki yango bien, hein? Pardon? Projet yango ezalaki bien, oyambaki? Projet eza bien, eza bien. Ntango nazalaki invité na projet, après naye kovoyage, après nazwi temps mpa nakendaki, ntango nazongi aréinvité nga lisusu. Donc cette façon de considérer quelqu'un, ça m'a beaucoup vraiment flatté et touchant nga quand même. Donc il faut natila yango sérieux. Très bien. Otia yango sérieux. Tomoni Celeo Scram mpe aza na kati ya dynastie, hein? Bokasa ye. Natuni question. Mais oyebi ke aza na kati te. Aza na kati ya dynastie. Hein? Eh? Oh, boselo aza na kati ya dynastie te. Natuni question, aza na kati ya dynastie? Azali ko. Eh. Mais bapropos teni na yo ndire na Bapropos nini? Oh, s'il vous plaît, tikana sisa question ko bibuta. Otunaka mambo ya bato mpe to mambo ya bato nde esiele mokisisaka bato. Esi mokisa yo na nini? Bah Yo oui, répondre je ne suis, normalement. je ne suis, obi qu'il y a des fois, je ne suis pas porte-parole de qui que ce soit. Non, mais nga na otuna parce que yo oza na kati, sele yo aza na poto, moyen nazwa ye eza te. Et aza na Congo. Oh, dazongaki. Aza na Congo, akendaki Est. Koyoka bapropos teni ya Ya aza po Celeo atena. abimisa ye te et tout. Et pourtant bino nyonso bwana dynastie wana bwa bafoli ya Werrason, ça vous dérange pas? Alobaki nini? Ke non, Werrason abimisa ye te, atenir bapropos ya bien te vraiment envers Werrason. D'après yo, mpo nga natali yango te, nayoki mpe kaka nde ozoloba na ngai. Pour mieux répondre, on dirait faux. Otala Soki na émission. Soki nayebaki ke opose nga question, fallait soki otia, soki otia yango boye. Nazotala yango, nazoyoka et puis bamona na attaqué. Au moins que je ne sache rien, Celeo aza produit ya Werrason. Soki Celeo aza Celeo, eza grâce ya Werrason na groupe na ye Wenge Musique ya Maison Mère. Bien que c'est un combattant qui s'est bâti pour azala mpe oyo aza. Donc mais nako répondre vraiment ba bapropos ngo te parce que natali te, nakovérifie nde après émission, hein, Frank Stemai, nakovérifie après émission. Mais ata ya makambo mosusu, ata tolobi te, bato baomona bango ka déjà. Ozopana, ata tolobi te, ata tolobi te, bato baomona déjà ke ah ah ye te. Ah, comprendre. Napesi madame Tania Denayame depuis Lyon ba gros bisous, place azali, mama na Juliana Fortune, ma première fille. Baeffort nini bofournisa na Wenge Musique ya Maison Mère po bokóma baebolutin oyo bokomi lelo? Moto akoleka bolotin ye wana depuis bomani boyebanaki bamusicien Wenge Musique ya Maison Mère, elelo bawenge bamusicien Wenge boyebana su te par rapport Ya solo, hein? nde ezalaki na époque. Bato baza na le roi de la forêt, ah. Tangela quelques musiciens ya Maison Mère. Wangila. Mosusu? Hein? Café Room Mutakala. Café Room Mutakala. Oyo azalaka pa jile te, hein? Nayebi te, loba. Nani, ah. Nani, ah. Ayembaka bien, ayembaka vocal mona ingami mama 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 e. Ah, kombo ekimi. Mosusu? Oh, mais ntangi déjà Wangila. Nabi Nani? Cinq. Oyo nani, Goldberg. Goldberg ayebani. Nani lisusu? Zela, Inongo. Nani lisusu? Ah, bah, je sais pas, bah, le nom m'échappe. Hein, bah, 5 ekoki te. 5 ekoki te. Soki na 3. Oh, oh, 4 te. Eh, Bah, trois. 4. 3 parce que wana moko oyebi komone te. Dinara. Dinara. Hein? Quatre. Ah bah ouais. Quatre. Ekoki déjà. Bon, déjà un. Baza na deux, deux bato bayemba neti ebwalo te kuna baza. Moko Wangila, mosusu wana oyo toyakala te. Vocal noni ya kitoko makasi? Te, nyonso eza kitoko. Ah, tika. Neti nini? Bapeti bazolia bien na mavocal. Neti Tika. nini, loba? Hein? Oyo mo mpe novala. Te, na vocal nalingaka mingi. Uo, uo, mama pesa makambo, eza makambo. Eh, Eh, eh. Ah, voilà, tosukika wana, tu vois, comprendre. Naleli. Oyo déjà basalaka Didie du Maboga de Côte Azur, Patrick Mabongo Gaz, kitoko makasi, comprendre wana epesa makambo te de vocal na valeur ya nzembo. Très bien, mais bapeti na boyebana te, il faut basala nini, passer dans des Bon, émissions? Autre temps nakoloba, autre temps biso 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 tondoleka mpe baémission mpe trop trop mpe kaka te. Mais autre temps, autre mœurs, et puis volonté oyo tozalaki nango, nayebi te soki problème moko tokomi komimona mingi na ba génération ezoya facili, balingi facilité trop, balingi ba oui na ba jeune na biso oyo na ba master mosusu bayebani te, mosusu mpe ba âge moko, mais bayeba azoluka nde bayebana na retard, tu vois. Biso tokomomela sikoyo neti mikolo makasi, comprendre? Eza kaka moto azwa mbongo avant yo na moto aluka aluka sikoyo azwa mbongo oyo nde omonaka aye moto ambongaka, bakanisaka ke eza nde ntango akanisaka vieux Evoloko na vieux Jostar, okanisaka ke vieux Evoloko nde akozala mokolo ya vieux Josar. Ok, vieux Josar mokolo ya Evoloko, ya papa Evoloko, comprendre? Donc volonté oyo biso totiaka to tobanda otia mingi, baza nango te na bagénération mingi. Toza nango, balingaka mamo 280 TV, do bayebi kaka koleka kaka TV. Mais koleka TV te kaka moto esalaki oyebana. Il faut d'abord oteka voix na yo, oyeba osala inspiré nanu mpe bamélodie na yo, mipesa mpe bavolonté, basacrifice, c'est très important. Kotala kaka te ke vieux Maison Mère, tokokende Paris, tokokende Makikwiti epai ya vieux Arma Sangasam, oyo tokokende epai batiti kula te, titi kuti na Suède, non, mais servir mpe orchestre. Donc biso tosalaki yango, omona na baratatata badosala effort. Baratakata. Yo kende ka bongo, tika bakata na internet, faut toteza yango ndambo. Nga biloko ignorant, nga yakoleka, nga aza ignorante te. Elakisi nini? Eza nini? Nga bazalaki na oyo bazalaki na boulot mokie, mais comme bato ya boulot makasi bazalaki, bango mpe basali effort. Bango nde barataka. Baratatata. Ah d'accord, ok. Eya monoko na nga moko. Ah, yo moto créa. Ok. Donc c'est à dire boulot eza mokie, mais asali effort, comment asali basacrifice ke faut nakende kokanga master wana, alakisa ngai nuance wana, faut nakanga vieux wana, ozo comprendre? Mais bagénération mpe ya siko, faut bazala nango mpe, mais ozala guitariste, ozala chanteur. Ok. Ouais, peut-être. Peu importe où nous allons, l'essentiel est d'être avec toi. De la nyondo. Basekaka moto akangama na bilamba moko, kasi oyo akangama na bolingo moko te. Jeto mokatana awa te, yoka shuka ilanga papa na Tyrone. Bolingo na biso déjà esi ekoti bokono na motema, posa esili te, si yokati sentiment nalona yo lokola pot de fleur, yo wana si obongwani, yokomi elima. Emeke Louis Vuitton. Yo ndonga na kaka yo, lamour ayokei wapi? Ya Ali Jabir Bokar mpe prêtre moko boye, Frank Stemai, Afrique Info, Miguel. Humiliation ya mube na ngai, mama José Mulumba, Beni Barcelone, mawa na nga eleki ata ya Ceausescu na kati ya Romani. Mais soki mikitisi te, succès ezalaka kaka ya yo ti yo. Soki oke mikitisi nde toza awa na kati ya lipango na mikitisi, est ce que na balabala amoni yango na mikitisi mpo nazwa quelque chose peut-être epa na yo, nazwa eloko bakobetelanga maboko na balabala, eloko ekosalanga na balabala? Très bien. Peut-être tu sais ça. Ebolo tozala motema malamu, hein? Je crois. Tu crois oeda bamusicien nini na Wenge Musica Maison Mère? Je ne peux pas dire oyo na eda, eza important te, parce que ntango na edaka bango te mpo naya koloba yango na media ke na edaki bato. Mais je crois que na aida presque tout le monde. Presque. Na oyo tout nakoki ko aider mutu, tu vois? Na oyo tout nakoki ko aider mutu, conscience à chacun de nous, conscience ya bamaster eyebi ke no mutu wana alobi vérité. Mais comme la Bible nous dit, gauche epesaki, droite eyeba te. Neni Masano Fabregas? Ah? Neni Masano Fabregas? Ah, maestro, maître maestro, ouais. Ça très bien. Bosolola? Moto oyembi ne bongo to na kanda, moto oyembi ne. Après tobebani, nayebi te, ayebisaki oke tobebani. Concert à le 3 déjà, osouhaite nini mpona ye le 3 décembre, obeta na Lyon? D'après yo, lelo nini nakosouhaite na moto oyo aza no 1? Non, ye wana eza opinion. Nzela nakosouhaite 1 de 1, aza nanu mwana palin, c'est-à-dire que ntango on dit palin, totala matete, et de deux, totala Wenge Musique ya Maison Mère, et de trois, totala artiste ya Congo, et de quatre, totala fierté, drapeau ya Congo ekopepa quelque part de la distance à 8000 km. Je ne sais que lui souhaiter pluie et bon vent, réussite. Très bien. Parce que soki aréussir, eza lokola adécanté, comment dirais-je, moi dodane moko boye mpona bato, mpona biso bamosusu toza mpe na baprojet ya kofranchir la scène de Paris, bascène, basale ya Paris to basale ya Belgique to ya Suisse. Donc il doit réussir, faut réussir. Ingoba te soki bamikolo bazwaki barrage eke esimbi te, soki eta tourne esimbi, esala mpeka toujours, esala bien. Il faut tobetele maboko. Tokobetela na Congo maboko. Ok, c'est les Congo. Tobetela na Congo, Congo egagné. Très bien. Et bon, le temps, tokomi oshite vraiment, tokomi okoma presque na suka, mais non, si ça tena toutes nos questions, parce que oza mwana Wenge Musique Maison, mais makilo eta mwana yo. Ah, yango wana eza pas ya papa biso. Yango wana eza pas Fabregas maestro, yango wana eza pas Ferre la chair de poule, yango wana Le eza padre. Eza pas Héritier Watanabe Goga moto na tembe. Eh, ye nde aleki biso to na tembe. Ah. Aleki biso to na tembe. Aleki na yo pena. Aleki biso tu, aleki biso tu ya Congo na tembe. Toto ya tembe. Ya Congo. Aleki bamise tu ya Congo na tembe. Non, si ça tient à toutes nos questions, il y a Sankara de Nkunta, position na ye ndenge esalama na Wenge, on Eh, mama, oloba kobetanga yango te. Nabetelanga masolo ya bato babetaka miziki to bayembaka. A porte parole, apesa pe, apesa pe na Wenge Musique. Ye Non, écoute-moi, est-ce que divine, non? Ouais. Madame, avec tout le respect possible que je vous dois, ne m'amène pas dans des terrains que je ne comprends rien et que je ne comprendrai rien. Ce que je sais, que le mec en question, c'est mon cousin. C'est tout. Sankara de Nkunta. Oui. C'est ton cousin. C'est mon cousin. Ok. Bon, ton cousin a ignoré mamni. Na ignoré te. Oboyi nde olobela yango. Naboyi kolobela yango parce que Mpona nini? Tozo marché sur nzela moko te. Eza wana ya politique, Jean Pierre Bemba na opposition, leki ne na majorité. Toi, okomi yango, okomi te. Mais pourquoi olobela makambo na ye te? Oh? Ay, pourtant aza cousin na yo. Bongo soki babisi moto aza cousin na yo, ozaka obligé olobela makambo na ye? Nanga besoin koverse ye te, naza mpe na besoin te mpa ye asalaka bamonaka moto mabe. Pota mosusu nakozwa part na ye, nga mpe naza sikoyo moto moto même na palais na nga kaka, donc moto akotire aza te. Je laisse ça comme ça. Tu es un musicien, comportement ya bacombattant na poto nde bao se comporter mpo na musique ekodéranger yo, ekosala oboni? Babandango na biso mpe na baoyo tokima bambango te. Ah bon? Na Allemagne. Ils sont violents, hein? Bon, tellement que oyebi kaka wana mpe le roi de la forêt azalaki na baki ndenge eloko eza te di eza te na Allemagne. Donc mpe à son âme, pauvre Mimiche, mais batiele totia bambila moko vie nso nazwa wana, nayebi te taya mo taya torowa, oyebi torowa te, so bataya ya bongo. Mais ndenge bakombata badusola, excuse, ndenge bakombata badusola bambila wana na bambwa, ondima te. Toka kaka basala scène ya action ya 2 minutes, c'est trop. Na ndenge tokende obatamela na baloge oyo ezalaki po ere wana ya Jaki azalaki ta kobeta mouvement. Ya Jaki ajidoka. Ya Jaki azalaki te, bato te omona onganaka makasi, mais tika nayebi soki boonganaka moto ya makasi na liti ndambe topratika mpa bakap saida na minute wana nabosana, oyebi te so oye na libanga libende. Voilà, tokimaka même après toakobeta concert, mais après ça commençait vraiment comme ça. Donc c'est que nga nakutana na vie wana une fois nauti Belgique, ntango vana ebande, ebisinga petit na nga bokanda obeta lisusu te. Vie nani? Vie wana na Wayambo. Ah, d'accord. Comprendre, toyani, mais toyaki neti Thalys, toyaki na Thalys moko, même voiture na fcv. Yo mpo anduliste te. Abi oyo bino bozo denoncer te makambo eza na mboka. Toye awa toyembeli makambo ba parc, ba virunga, toyembeli ba viol, toyembeli nini, basepeli kaka te. Sikoyo nayebi te soki otali Tondolo ayemba, Ferre ayemba, le roi de la forêt ntango to biso tozalaka basoda na ye, ti sikoyo bato basoda na ye mais baarmée intermédiaire baarmée basoda na ye ya libanda libanda soki azala kwa allie te mhm. États-Unis na balie na ye donc soki nini biso balie na ye toye totie poids comprendre bato tu bayemba bavie rambo presque tout le monde basepeli kaka te comprendre mais sikoyo toyebi te sikoyo fo biso nde tokende sikoyo bapesa biso baministère todirige na président ya république akoma musicien sikoyo mpo biso nde tokodeside tiko nyonso tokosala. On ne gère pas, on ne dirige pas. Bakanisa te ke bango baleki biso na motema, motema mawa koleka biso. Peut-être bato mosusu akoloba yango historiquement, azoyoka yango kaka ya koyoka. Moi, je viens de là, j'étais là année oyo nazalaki kuna, je nazalaki na Durba, Bunia, Ariwara, mpo bato bayebi bakanga Congo profond. Ariwara okanisa ngo neti donc eleki bavillage ebele oyo tomonaka, omona babatima ya bome na Ariwara, na eza na territoire ya Aru, Isiro, Bunia, Mungwalu, nakobanda ntango bamboka ebele na Congo profond. C'est-à-dire baolakanisa te ke bango nde baleki biso na bolingo te, na koyokela bato oyo baza kuna na Est mawa. Non, toza même mobole na bango na biso, mais biso kointercale biso eza neti oza na ndeko na yo, il faut alia lelo, lobi tolobi kuna ozo empêche ye alia te. Donc tokóma ndenge donc biso to ekomi neti biso ekomi mpe assassinat mobimba te, bakomi mpo assassine biso. Peut-être ça mosusu bacomprendre te, ekomi mpena mama neti ekomi assassinat mobimba. Oui, bazoboma biso nzala. Est ce que bango bazosepela guerre ezala na Est? Et pourquoi est ce que faut baluka baassassine culture oyo toyebi keno oyo toyebani, toliani esani moko? Baya na bamisusu, baye na bafaux débat o mwasi oni te, wana ya faux débat. Po je t'aime eza eloko oyo ekokoza ekosila. Je t'aime batiela yango moto munduki te mpo opesanga je t'aime, wana ekomi viol. Toza mpe na bandeko na biso bautaka Poto, baye mpe awa, basakani na basere na biso na Kisasa, mpe bafilme bango, bakombi na Poto kuna, bapublie. Ese biso tomarchaka mpo na baoyo bango basalaka je t'aime, tokoboya yango moto te. Moto so aye alingi 10 filles, alingi 10 femmes, basi wana batiaki matoi to mibali oyo batiaki matoi bandimaki oui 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 oui, bakomisa yango problème te ke bana na biso, basi na biso, bamusicien na ndenge ya représentativité ya bacompatriote de l'étranger, toza même pas 1. Parce que comment biso tokobanda bebisa, tokobebisa bato tu ntango batalaka bacanal plus, bachaîne oyo balataka bastring ezalaka wapi? Bachaîne oyo balataka bastring, papa na mama basukola na piscine na string, est-ce ezalaka na Congo? Ezalaka? Est-ce biso kaka musique nde moto ebebisa yango? Bamusike oyo ezalaka oyo ebebisaka koleka oyo balataka mpena ta mosusu batie, excuse nga, baseins nus, ezalaka na bachaîne na banani, bachaîne kaka bana bakoliselaka bana na bango te. Biso toyekala te bacable wana, ozopana. C'est-à-dire que babaka te ke musique na biso, musique na biso kutu eza na déjà un na culture na biso, hein, madame, excusez, na culture na biso, est-ce oyebi ke badanseuse, culture ya mboka, batika libumu polele te, bakangi kaka kote oyo te na kote oyo te na culture na biso te? Bon, pourquoi bango bakizaka culture te, bazwa akize nde baartiste? On ne peut pas tout chanter, il faut que les choses changent, mais eza bamusicien te bakochange se bamusicien bachange sa kaka esprit ya bato. Ntango toyembi, ntango vieux Wazekwa ayembaka "Que demande le peuple", nakutana motu moko ya droit de l'homme, natuni: "Obino boyembaka makambo bolingo, bamba je t'aime?" Obo naboyi te, nakoyemba bachanson ya révolution, ya réveil patriotique, mais bozosomba yango te. Siko nakodeka, nakoleka na nzela oyo makolo na moi makasi, boseka nga: "Tala musicien wana." Et pourtant na dépenser na studio. Na dépenser, mais bosombi te. Preuve ane, natuni: "Que demande le peuple?" Est-ce que oyebi nzembo wana? Oyo eza ya nani? Omoni sikoyo vieux Goubal alite nango combien de temps? Ye kutu vie na ye presque yango wana. Mais fallait abeta déjà Zénith, fallait abeta déjà ba Olympia. Ye kutu de fois babetisaka ye yango mpo esala bato motema pasi. Mais basali yango te. Est-ce que basomba Jean Goubal? Basala tout Jean Goubal na oyo a contribuer par rapport ya lit ya ba, ba grand frère na biso, ba frère na biso, ba sœur na biso, ba petit frère na biso, ba, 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 ba compatriotes ya de l'étranger. Ba assassiner culture te et ko profiter na ba étranger après. Très bien. Parlons un peu artistiquement, nini tosali te, la chanson. Ojuge yango boni? Ba masa na nga na matete. Nakosombele bakisi. Mbongo Enfin, avec le projet Congo Mokili Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Bazali kotonga ba centre de santé na ba quartier inhospitalier ya ville ya Kinshasa. Nyonso ekozala ya ofele. Misala ebandi deja na Kindele pe na Maluku. Yo pe sala lokola baninga. Na 10 euros, 100 euros, 1000 euros na yo, contribuer mpo na kosunga bandeko na Kinshasa. Tala na se ya video na description, okomona lien ya cagnotte. Cliquez lien ya cagnotte, ekofungolela yo page oyo. Cliquez na je contribue, otie montant okokoka, oke na mode ya paiement, soit PayPal, to compte bancaire. Congo Mokili avec le projet Mavros, bayeli biso gratuité ya santé. Mm. Mais nini tosali te? Si nyonso tosali te. Ntango nalobi awa, nyonso tosali te. Ok. Nyonso te tosali. Oyo balobaki toyemba banzembo, to dénoncer, to dénonça te. Non mais ce sont des jeunes à encourager. C'est-à-dire que bayemi malamu. Ba inspiration mosusu ekoyela motu motu nyonso akoyesala inspiré ndenge moko te. Bango Nzambe asali bango inspiration ekiteli bango boum. Balamu ba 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 ba, ba interpeller biso encore nini tosali tosambelaka te. Okay. Toboyaka mambo ya guerre te. Toboyaka mambo ya insanité te. Tosala toboyaka yango déjà te. Donc facile comprendre que chaque artiste aza na pierre na koporter na édifice oyo eza Congo to na caboche to na cerveau ya congolais. Ok, c'est tout ce qu'on a. Yango kaka toza nango. Très bien. Tozo chiter tosisi vraiment na question oyo euh, ba propos teni ya Bogis Popema vie na yo. Asali non. Wa faut tuna Michel et Mokiba oleka na TV. Zela bango ya lemba. Mama Nzembo. Rançon le roi de la forêt. Mama Nzembo. A traité de scro, moyibi et tout, a porté plainte. Biloko. Mais leo nakoloba kaka vie na nga Bompema Bogis oza artiste et puis osambelaka. Ouais. Bokendaka bongo eza pena mingi bien te. Et surtout que ta mosusu na ndenge ya droit na biso oyo aprotegeaki eloko adeklaraki yango liboso ekomi eloko na ye to na preuve que tellement te ke ezalaki réellement ya yo nayebi ke okomaka mais en tant que chansonnier en tant qu'écrivain lokola yo ko humilie na ko ridiculiser un grand ténor artiste monene lokola le roi de la forêt, c'est pas bien. On dirait ce que c'est que c'est que bonzamba ngo ezalaka nango ya lokuta. Ok. Dire bonzamba ngo ezala lokuta. Et puis na ya ko comprendre que vie nango komo koma na idée ko fingaka trop. Eza bien te. Eza yo oza évangéliste. Okomi ko évangéliser ce qu'on nini. Haine, division, je ne pourrai pas. Zonga na nzela na oko. Eh, loboko ya nkolo eh, ya accompagner zonga na nzela na yo. Biloko mosusu akokimisa bénédiction Nzambe akomisa yo évangéliste. Donc eloko na koloba na yo oza moto akomaka nzembo ndenge okendeli nango ata eza ya solo ekoti ke créer ba doute. Très bien. Voilà. Nous sommes arrivés à la fin. Pesi bambote rapidement pas banane et puis bambote na ngai na pesi na vie na ngai Dide Boyoko, na pesi na papa na ngai Christophe Niati, na pesi na le président Joseph Saint-Berthier Al Pacino, na pesi Eric Mayele na Champagne et puis nini et puis na pesi mbote na Gabi Amundala, styliste et modéliste et puis Ouganda, na pesi mbote na Pito Lukaya la référence de Kampala, na pesi mbote na Patrick Mabongo et Michaela Teka depuis Istanbul, Serge ba Serge Bombole Istanbul, Lucie la limousine. depuis euh, Paris. Euh, napesi Niket Bosila, Tissin Ndombele, euh, napesi Gelor Wadji depuis Grèce, napesi ya Papi Mayala na Grèce et puis Zola Business. Zola Business na Istanbul, euh, Ken Kerno TV et puis Kennedy, boutique Kennedy na Istanbul. Voilà donc napesi Titi Kula, Titi Kuchi na Suède, ba gros bisous et puis Nadège Tula na Suède napesi ba gros bisous. Ba programme eza Euh, moto nyonso akóma na kisasa pour le moment okay. toza na 1 2 3 tozo répéter wana chaque vendredi okay. moi si sous, sous forme rep neti ndule okay. rep neti ndule baoyo baza na kisasa to baoyo bazoklika baya kisasa baya kovivre cantador ndenge azoyemba pavaruti ndenge moto aoyemba moi je vois que bato tu basala yango ka bonne musique ça dépend ndenge osalela yango okay. voilà donc euh, ndenge esaleli na nga na esaleli na baninga mosusu mosala mwa comparaison euh, boye kotala biso na 1 2 3 chaque, euh, chaque vendredi na 16 heures mais bamusicien mpe bakotala émission ozalingi to travailler okay. euh, babengi biso to na numéro na yo to ya frank mais précisément 1 2 3 donc 1 2 3 nde bato bamisana kobenga 1 2 3 chez mongo lwambo na élysée lwambo napesi euh, napesi ya papi eh, napesi ya papi matalatala depuis angola bambote ebele place azali et voilà donc euh, masa na ngai euh, adelin zantoko ya yo yango wana boleki ebele tokutana ya wenge ebolo te ya kilelo toyoka ata mwa moke tosepela l'homme parfait na mokili azalaka te o femme parfaite tolingi obalokozwa ye te o bebe nga na ndimi tovanda na yo mobulu na yo na tiango na konti ya peshe ya bo jeunesse nasengi kaka na ala alimbisa mabe na yo ya kibolenge papi kinamvwidi il faut avouer ta moitié pardonner nalekisi le passé na yo nyonso ya mabe Papi Kinamvwidi ye ya Nicole Fiko ye bafitol balobi mabe na yo lokola fleuve Congo mpo bango ba se réfère na ba inondation naufrage epe noyade bebe babosani bolamu ya fleuve Congo monganza mpoka batumba na kinkole epa Miguel ngulu na potopoto tala salite akoma na sani plat favori bebe nalingaki yo na bosoto na yo nandimaki ye ngai moko nakosukola yo les ondes na ma médisance mes oreilles couchées très bien donc soki bakoti na ba streaming bamona nzembo oyo wala na dépannage bamona oyo eza plat favori okay. Donc, plat favori donc euh, oyo toyembaki na fabrigas eza amour vrai toza na ccc kona yembeli masta na nga didier duma bogar de côte asie toza na 5 sens ya clip ezoleka na média yango mpe eza na, na ba plateforme euh, 5 sens nayembeli vie nanga pasco tudi bayombe et puis verglas écrit par mon vieux do à congo et puis interprété par moi eboalotin okay. nayembeli ya papi matalatala très bien et puis Merci. fourmi nayembeli yango masta na ngai Dadi Sasa immortel ye aza na Luanda donc nde bato Angola trois bato Angola na trois bato ya Poto. Très voilà. bien. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci Bolotin à kopesa biso temps au pesi biso. En tout cas, merci mm. beaucoup. Ah. Merci beaucoup à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à Chateau Nkolo Rondi l'artiste pour l'assistance, pourquoi pas aussi à Ozingalina Mobala Mwindu. Je te salue, je te fais de gros bisous ainsi qu'à Maël et Sadi qui papa na Renédi. Non, tokabwani. Ouais, on est à le faire. Na pikola biloko na. Ouais, pikola na. Tosisi. Ouais, c'est fin. Merci. Merci na ndenge osalisisi nga masumu. Merci à Franck Stema et bon séjour à Paris, euh, papa de Franck Rayem. Merci à José Moulumba, le plus mignon, le plus élégant de la ville de Birmingham. Moté Maman Meni Penda Moulumba Barcelone. Pourquoi pas Jean-Willy Keba de Londres, Willy Mouchen, le Code Mondial. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve prochainement et pour le même plaisir. Au revoir. Bye. Aïe Bonne année 2022 Événement, événement Fête ya bonne année oyo ekoleka kitoko kitoko awa chez Djonga 2. Baorganize mobange na événement na cadre ya kofete Nouvel An to bonne année samedi le 1er janvier 2022. Ekoyinda mabe awa na mobange na événement fara fara. Tuna ngai nini? Bokozwa fara fara ya solo solo wenge pusana tovanda na quartier latin fara fara awa. Nani aleki, nani abetaka makasi, nani abinisaka bato? Tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 1er janvier 2022 awa chez Djonga 2 Nganda Ntaba. Oza kolia, oza kobina, oza kosepela na miziki ya kitoko mpe événement oyo okovivre ezala nanu te. Na 20 euro ya pamba okoti mpe ovivre événement, osepeli bonane na yo joli kitoko ya moyen te. À partir ya 20 heures ti na ti nde concert wana ekosila chez Djonga de suka na événement samedi le 1er janvier 2022. Kozanga te, kolinga te babetelo lisolo awa na Nganda Ntaba chez Djonga 2 oyo ezwami na 12 rue puis Dixme, 94 310 Orly, awa na kati ya Paris. Boya kovivre événement fara fara wenge pusana tovanda contre Quartier Latin. Nani akoganye, nani akobinisa bato? Bonane! Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Bass, Marandura. Frank Semai.